balataka réunion na bango to esika ya bisanga na bango lelo toza bongo na ndeko Bernard te po ndeko Bernard azali adirijaka awa me toza na adjoint na ye elongo na adjoint na ye nde tokopanza teke na likambo etali kongolite lisi $500 oyo ya dotcom esali panike bato baza koloba makambo oyo etali dotike lo wana eza mabe bamosusu mpe bazosepela nango ke eza malamu oyo etali kongolite bamosusu bazondimake baadopte yango eza bie bamosusu mpe bandeko na biso surtout ya idps baza kolinga lwa wana te elongo na ye nde bino moko bozali partout dans le monde bayike bokolanda yango ndeko nanga bonjour ndeko lelo tosangani mama awa na mabele na bino ya lipene kotala ete makambo etali kongolite ezolobama ezosala polémique makasi ezala majorité ezala bino bato ya parti au pouvoir makambo wana etali kongolite mpona yo lwa wana eske mpona baadopte yango lwa wana eza malamu mpe eza malamu. Tout d'abord, maman journaliste en ligne, là, et puis que les autres dans la loi, et à quoi l'Italie des présidents, l'Italie parlementaire, les députés. Moi, là, nous avons la bataille, nous avons ça, Makamboua, il y a des députés, au sein l'IDP, c'est ça, parti politique structuré dans le domaine news. Mais il dépasse mon salon à Sénat du Congo. Wana nazolo bapona batunyo sobayoka à mettre en place démocratie. Oh lelo ezo pesa possibilité pour les députés à que nous rendre, c'est-à-dire réponse na yena kingakati mais yemoko a bimisa pouvoir na ye ya ko proposer loi dans l'Assemblée nationale. Ezali kama IDPS. Oh ezo ta la loi ya Noël Tiani. On appelle proposition sur la congolité. Et ça, on a dit qu'on a IDPS. Et c'est là qu'il y a Congolais, le Congolais, des pères et des mères. Mais Congolais, on a le rôle de député, à quel point on a député. On a habilité à proposer loi. Député à qui a eu loi à quel point c'est l'Assemblée nationale. Et ça, pour un avantage, il y a Congo tout d'abord. Que pour le Congo, pas diriger Congo. Il fallait que Congolais, des pères et des mères. Wana soki mutunyo soyo kibabe c'est-à-dire des pères et des mères. Soki totali depuis à l'époque na mama ya Mobutu. Obanda Mobutu ti lelo. Est-ce que kaka ibango Congolais des pères et des mères te ba diriger boka? Non. Tomoni ke ba étranger belé ba diriger boka. Depuis kala na loi wana ba lukaka ba voter après mais si ba dit. Comment kaka na mama ya bino tango kokoti na pouvoir de ke loi wana ba voter après possible. Nazo kata yote. Donc la loi wana simba kite nde komisi Congo tina niveau na bamboka nyonso eza pembeni awa loi wana ezali mpona ozala président ya Égypte il fallait ozala égyptien des pères et des mères mpona ozala rwandais président il fallait ozala rwandais des pères et des mères mpona ozala angolais il fallait ozala angolais des pères et des mères mais pourquoi pas la RDC RDC eza mboka lokola bamboka nyonso yango wana il fallait loi wana et Dédé mpona na éclaircir likambo wana mpona moto proposer loi wana tout d'abord ye moko il fallait sentir que aza des pères et des mères mais yo oza des pères et des mères te okende opoproposer loi wana mpona ozo proposer loi wana mpona intérêt ya bandeko na yo parce que bango mpe baza ba des pères et des mères mama likambo eza awa eza ya Tshisekedi te eza ya Kabila te eza ya Mobutu te eza ya likambo des pères et des mères soki Tshisekedi aza des pères et des mères akosoutenir loi ya des pères et des mères soki Fayulu aza des pères et des mères akosoutenir loi ya des pères et des mères yango wana bokotisa IDPS te eza makambo ya bakongolais soki totali bien na télé 50 ndeko na biso Jean-Marie Katamba ye moko que ata ye moko le président de la République aza des pères et des mères te mais comment bino kozoluka mpe baadopte loi wana nani président des pères et des mères te Félix kombo na yo yoka nanu mama ozokatanga makambo ozokatanga makambo ozokatanga makambo tingana na loba Tshisekedi tala nano elongi na ye wana
tala nano elongo tala zone tala mulai tala nzoto mais na tala papa na ye parce que moto oyo toyebi epa na bango eza bongo te toyebi epa na bango toyebi mama na ye na kombo na ye kasalu wana eza ya barwandaise mama yoka nano biso nde toza na EBC toza na yo kopesanga mama na ye mama papa ya baofardi oyebi biso nde toza bandeko ya mama biso nde kozoyebiseke aza ndeko na biso yo ozoboye mpona de père et de mère eza tout d'abord vision ya motu na makila yo okoyebisa ngai ke soki makila na ngai eza ya barwandais naloba te eza congolais baoyo bamoni ke baza bakongolais te nde bakomi kosefofile na kati ya bakongolais yango wana lwa wana ezodiskrimine motu te soki aza de père et de mère soki moto ayoki ke aza de père et de mère te nde azoluka baproblème wana maintenant Congo ekomi na temps ya korealime makambo nyonso en ordre c'est-à-dire oyo ebebaki moto oyo de père et de mère azokisa ngwande wana likambo yango ifale yo mpe journaliste peut-être na baquestion ozotuna ngai wana c'est comme si yo mpe oza de père et de mère wana vraiment omona ndenge ezopesa vraiment mwa polémique moko boye ezotia vraiment olie to avance na makambo non, problème est aboyé. Makambo sur des propositions de loi dans le monde entier. Et puis, un député français a proposé une loi, un député français a proposé. C'est la démocratie. Le problème est aboyé. Donc, comme il y a un niveau, il y a proposition de loi. Moutou Atangaï. Donc, on a des députés, on a estimé la loi Nangaï. On a pas de député. Congolais, Moussou, on a soit à Gondima. Proposition est sur les débats. Ce qu'on m'a dit que la loi est bien. Si il y a une assemblée plénière, les députés vont voter. Ceux qui bandiment, le peuple congolais a dans la simana. Ceux qui bandiment, le peuple congolais a dans la simana. C'est le jeu démocratique. Jeu à démocratie. Il y a un toko pour pékisa mototé à estimer, à penser, à proposer une loi. Ou bien c'était que yo proposer loi te le Hollandais va il est besoin de s'emparer dans pouvoir te il est besoin de s'emparer dans pouvoir te il est besoin de se libérer dans pouvoir ce que totalement de maman dala à pouvoir on a mboka na biso mazala qui te père de mère est-ce que on na Mali magama komba ya bandali ezala oyo magama yoso wana c'est parce que ba yebité ndala na Mali ezalaka na Mali kuna ezalaka Muhammadu Buhari Sundiata Keita nde bakombo ezalaka kuna baba yoka nano omoni bato wana bayebi te idéologie te bayebi histoire te ntango bahistoire ya empire du Mali okoyeba bakombo ya bama bandala eza bakombo ya badepere de ene okoyebisanga ke Mamadou Ndala ndenge nini akomi boye te Mamadou Ndala aza depere de akufi na mboka na ye otika lukusa na deuxième sujet na biso na makambo etali $500 ya dot oyo ezosala polémique ya vraiment mikolo eza actualité oyo ezomenye kotala ete balobi bandeko na biso ya mibali misala ezali te mais koma lwa wana baolinga bakotisa ngo na assemblée badetango likolo ya $500 etake bino moko na misala ezali te mais bazolinga bakotisa ngo wana esala biso bana basi te toza ebele tozobala te tokomika kosede na kosede biso sikoyo eza na bandeko mosusu basepeli na lwa wana eza mpe na bandeko mosusu bazotelemela mama lwa wana makasi mama nazoyebisa oke nalongola kaka ide yake mosala eza te tout d'abord mosala eza ce qu'on appelle état de conscience na yo omoni moto azoleka awa na kosukusu azosala mosala mais ye moko nde andimi ke apusa kusu na ye eza bongo te mais mosala eza état d'esprit okomona moto chayer soit moto azokumba moto eza esprit na ye etingaka ke asala eza mosala tout d'abord makambo ya proposition de loi oyo ndeko na biso député oyo nazopesa mbote Daniel Mbao merci nazo encourager parce que akoti na système ya démocratie eza te ke a proposer eloko wana soit montant wana mpona akitisa valeur ya basi
d'ailleurs ngai naza na botosi epai ya bamama makasi mais problème eza bo mwasi tout d'abord avant abanda kobala basi soit mwasi abanda kokende na libala na ndako ya libala mpo na likaso est ce que likaso na $500 nini eza na chaine soki bapesi yo likaso lelo na $500 nini eza na bato problème eza boye fale koyebisa bato ke il fallait pour éliminer ce qu'on appelle le système ya kuluna au sein ya famille. O ezara ya liboso eza famille. Ce qui famille eza bien stable. Libé bandé ekoyela na génération future. Yangwana zolo baboyi. Daniel Mbao a proposé. Ezara rapport na d'autres a proposé paix na ndenge famille ndenge utambo. A proposé paix bien ndenge bien ya famille mais bato ebele bazowela kaka mpona $500 $500 eza mbongo ebele mais oyo kolongola na mutu ya bapeuple kongolo eza ke bokomisa mwasi na niveau ya $500 te. Daniel Mbao apropose loi wana mpona mwasi bakomisa ye na niveau ya $500 te. A proposé loi wana pona alandela oyo babengi fonds social ya mutu na niveau social pona éliminer la délinquance virginale ya bana basi délinquance ya bakuluna na kati ya population de manière que soki mwana mwasi ayoki ke mobana yaza na capacité akokenda ndako ya libala efanda boye mais pour créer discrimination ndenge po basi batie bango $500 mpona nde RDCD ezopoze basi ya $500 wana nde ezokoyaka. Ok, merci. Omoni na loboko na nga mobali ndeko Bernard azalaki sur place na biso te mais aye kokota à travers kaka question oyo mpe na makambo etali kaka $500 ye mpe aza na mwa maloba moke ya kobalisa na kati ndeko Bernard mpo na yo makambo etali $500 ya dot mpo na yo eza malamu mpe eza malamu te teke bandeko na biso misali ezali te tozolia bien te tozovanda malamu te misali ezomonana te me balobi kopesa lwa wana ya $500 epala bamama lobi tomonaki bamama bamarchaki mpo na likambo wana kote ya sele kuna basalaki mobulu ke mpo na nini lwa wana eleka take ye moko abotaki mwana na ye mpo na nini bakokende koadopte lwa wana baadopte nano yango te ezali proposition bazopropose mpo eleka mais deja bato batokoki mpo na bakotaki lwa wana eloba ya moke. Japa, merci. Nazopesa nano balandi ya chaîne na biso oyo kote parce que baza bato oyo ya mayele oyo balandaka information ya solo soki bino bozokota na kati ya mozindo ya koyo kolanda bainformation ya soi-disant bacongolais de mère et non de père etali bino parce que Congo ekomi kokende na lolenge ya soki oza congolais de père et de mère omibeti to lolobi ke naza beton soki oza congolais de mère omibeti to loke oza beton mais soki oza congolais de mère tokopesa oka esika moko okoma chef du quartier ovandi olie fufu ya kitoko mais soki oza congolais de père tokopesa yo okoma ata administrateur ya sando esili osuki wana mais pour okoma chef de l'état il faut ozala congolais de mère et de problème ya $500 ozwi momi eza clair parce que tomoni ke tant Félix Tshisekedi aye na pouvoir makambo nyonso ezongela esika na yango soki omoni mpenza boye ntina bapatron bato ya bambongo ebele babandi kobala grâce ya chef de l'état chef de l'état bandani kobalisa bapoliticien soki otali mpenza boye na kati ya 100 jours politicien ya liboso oyo abali na pouvoir ya Faci Beto aza Jean-Pierre Mbemba abali asala mariage mpo na nini parce que tant Félix Tshisekedi aye c'est que comme un Congolais de père et de mère, ma campagne se tombe. Jean-Pierre Mbemba a bali la pouvoir à Félix Tshisekedi à 100 jours à Fati. Jean-Pierre Mbemba a bali à Sana mariage. Cela veut dire quoi? Comme Jean-Pierre Mbemba a bali, c'est pas ça mon monde rebelle. Tant que bisous tabana kobunda. Pendant Congo et son, bisous ba peuple congolais, basi belé baboya kibiso. Souvent tane ba congolais belé batana basi ba palette. Parce que basi baboya biso ba mona kibiso tirate. Mais Félix Alobini, alobi ke ozana 5 balles. Vous avez $500, vous avez moi. Si vous avez monique, $500, vous avez mouké. Vous avez moi, c'est la bombe rebelle. Et talio, tu as télé moutouté, tu as le biboy. D'autres qui a solo, ils ont $500. Et avant qu'on soit moi, c'est $500, vous avez na commune. One ande, tu as boy, tu as dit, c'est là, il y a pas oyo, oyo ba Rwandais,
oyo bazalaka awa bazobalisa biso bana na bango na ba $2000. Comment ça veut dire que ozobalisa ngai mwasi soki mwasi oyo ozobalisa ngai na $2000 tokota na ye na ndako bapesi biso kitende ya rouge na kitende ya pembe soki tokoti na ndako omoni ke soni ekokanga famille parce que soki nalali na mwasi na ndako nakoki kobima boye omoni mpenza boye elamba ya pembe eza kaka ya pembe otomoni mais biso tolobi boye soki ke omoni ke obokolema na yo kitoko na ye kobalema na yo na $2000 il faut mwana wana ezala moseka boyibe bote il faut mwana wana azala vierge okokomana ntina mwana mwasi oyo alali na wenze nakei mpo nabala ye olali na wenze bato nyonso te na bato ya maboma na basheke baleki na yo naya kobala yo na $2000 komasa biso tolobi boye tozosonga na libala ya kala eza nini eza éducation de base omoni fati aza na éducation ndenge nini soki balobi ke libala eza $500 signifie quoi yo mama il faut obokolo mwana na yo na sasi moko normal parce que batia ke libala eza $2000 mwana akomi komona mobala koya kobala ete ye moko abandi kotambola na balabala mpo na lipa ya 200 francs il faut mwana oyo ngai na boti ateka nzoto eza mpasi na motema soki okei lelo mpenza boye na simba sikida okei na pakatuma okuti bana mike babengi bango bautana mais soki tolandeli okei na meteo okuti bana mike babengi bango bautana mpo na nini c'est parce que baza na mibali te oyo bakoki kobala bango na $2000 mais fati alobi boye mwana sokola akomi na hache moko ya libala $500 ozwi ye na malembe nyonso oerécupere ye alors tozoloba boye bapeuple congolais bovanda kimia loi ya $500 loi ya $500 ozwi momi eza loi moko ya moke ekoleka parce que biso bacongolais toza na posi tozwa basi ndenge nini parce que misala ezali mais salaire eza moke mais salaire wana comme eza moke Félix asali boye dollar ekokita na ndenge moko ya na se ntango dollar ekokita $500 ekozala bambongo ebele napesi bato nyonso mbote tokontinue lobi $500 bo wana ekoleka na pete parce que ntango wana lo wana ntango ekoleka biso moko tokende toke koshite moke nayebi toza presse ozokende toke koshite moke na place ya $500 olobi ke eza moke lelo tozomona na bakutime mosusu mpo na lobi libala ezala ya kutime bato na bato baza na ndenge na bango babalisaka mais eza na bakutime mosusu bazosenga bafacture télévision groupe congélateur est-ce que eza koteka mwana to eza ke libala ezala eza lokoso na nzala eza lokoso na nzala na motema mabe omoni kongo oyo bayele biso motema mabe ozo comprendre biso tolobi boye kala mingi te bakongolais bovanda kimia bokobanda kolia basoso beton wiliki beton en désordre soki otonisi bacongélateur basoso ebele otonisi basemule ebele soki na ekolo kobala mwana na yo okotela ngai mbongo ebele pwani soki oza fonctionnaire bafoti emi yo 700 te soya nazoyebisi bien okompose mosala esoya biloko ya kolia kozala ofele soki omoni bamama oyo bazoteka bana bana ba $2000 bazali misala ya kosala nazoyebisi yo boye soki otelenga $2000 nakoya pete emwana yo wana kutula nakoya te mwana yo wana kutula yango nde nazoyebisi yo boye dollar ekozala $500 nazwi momi soki oboyi okofanda na ye e nazoloba boye yo député national ngai tukoyo soki nzambe alobi ke na bana quartier na ngai nakobala me ngai naza na posa naluka mwana oyo ya amide nakobala ye naluka mwana ya matata poi nakobala ye $700 oboyi akokanga yo mobali ya $500 akoki kobala lelo na ngalie mala $500 akie na kinkolomoni te ke eloko wana eza makambo ya kindumba te merde ese mpe d'imaginer soki totelemi na chaîne na yo oyo nakoki kotanga elo baplace oyo kokota kindumba moko ya salite omoni na kongo oyo mpo na lipa ya 200 francs omoni mwana moke ya bebi biso ntango tobandaki
Et ça 3 000 $. Et ça 2 000 $. Oh, tout ça coûte. Coûte mini ne soit baquet. Pour pas laisser moi à 2 000 $. Coûte mini. Et ça le coso. D'ailleurs, bino ba chef coutumier. Bino pe. Tomba le carabino. Donc retourne bino que coûte wana et tu vois. Wapi. On peut pas le moine à 2 000 $. Yo ka maman ya le coso. Ngana ko ni maman na ngai te. Papa le tena 2 000 $. te. So que maman ya bongo ngai mo ko na koya. Nasambeli zam kana linga ka mwana wana na linga mwana wana mwana lali boye alotinga na ko na bimeli yo boye mwana ndiminga tango kondima soki na ye pa mama wana yo mama o boy bakangi yo na lobite mwasa na linga ka mama na ebo simba ye balama ko basimbi mwana ni c'est parce que atoti na mwana na ye na zela kindumba fofo qui vivra ya mwana na tolo bake lo wana ekoleka tozo pesa député ya Mayele Soukissa Daniel au sali bien mais loi wana et empêcher loi ya congolite te toto bana congolite après loi wana ya moi 500 et ici et nous regretter est-ce que $700 est mort moké so que na États-Unis $1 au moins mutoso vivre mais on va mettre na koyiba babo rebelle siko bosse là kala mingi te ba petite coupure ezobima ba $1 ezobima ba $5 ezobima siko yo on commande ko kele $500 comme boboyi soki na moni yo na yo na koyelo na 200 kana vila kana 200 na simwa sina yo parce que $500 et commande ko ça la passe bino ba yemi poti ya fatite yo to mo $500 wana batolo bona ozo banga o ko bana ko bonela ngai peut papa ya ko zo nga 500 e kwa tsona na moni ko bana ko sakana na ngai na sali beza boye na sali boye na wa kipe yote ok na to pesa bana na biso yo sa chaîne oyo o eta parlement de Bouripel en tout cas voilà na kabiso na yebisa kabino ke tango na le totie déjà na RTNCT awana information ya solo ezobima. Pour soutenir Fatih Béton, c'est notre frère, c'est notre fils. Fatih n'a jamais été 50 Congolais, 50 étrangers. Fatih, maman n'a à 100% congolaise. Papa n'a à 100% congolais. Maman a Félix Seked, à Kassayen. Et elle est partout. Papa n'a à Kassayen. Et elle est partout. Tu as vu la bango. Parce que tu as vu que Félix Seked. Attends, na kabel kamang précisément na mupompa vrai ou faux et toi yabi que maman Kasalou azamwana ya Kazuma et toi ba boté na lobi na ngai boy e bonje précisément na Ndemba et ça bon alors Félix Sekedi moko azamwana kabel kamang su babilu mwana mupompa alors moi sinaye asa Denis Nakero, à 50-50. À 50, Moussoïl, 50 Moulou. Bon, c'est ce que tu as dit, maman Denis, Tokokani. Cela veut dire que à 30 alors, maman Denis, à 50-50. 50, Moutoto Manyama, 50, Moutoto Kassai. La personne, merci, c'est quoi ça? Oh, Félix Abalou Rwandaise, Bokodaye, maman Denis, 100% Congo. Congolais. Attends, moi, il y a Nord. Sud Kif. C'est 4 Sud Kif, c'est 4 Kassai. Et ça, beauté, hein? Alors, la zone pèse, je merci, ma diaspora. Toyokana. Ceux qui ont moniqué, combien de réponses combien de réponses? Plus 243, 82, 98, 888, 45. On a des numéros, il y a simple serviteur, il y a Bino, Moulobeli Yabino, communicateur Yabino, il y a Pamba, il y a Tinate. Mais à travers Fatih Béton, tu reçois Pétina. Attendez, bon, fin de biso, biso bet tu as tu déjà tu mis présent à Seni. Attends, tu as là, pourquoi tu as déjà voté Fatih Béton, attends président, attends Kawan. Et ceux qui vont continuer. Ceux qui vont continuer 2023 élection contre la Goulou. La deuxième c'est Bino. Yo la Mouka, me préparer. Yo Chole, me préparer. Yo Among, me préparer. Félix Ayo Kelbino Mawalobi que 2023, il y aura des élections. Mais, bon, il me voter. Mais, Yabé, Sikoy, il ne peut pas s'aller. Qui mangise Bazali. Moukou Nazali refait, église de réveillon, orthodoxe Bazali. Et ça voté. Église de Noirs Bassa. Sikoyo, Tata on a Bassa.
bababa baza Sokusal baza Malema baza mwana nsema aza mwana nsema na beso mbote bongisi bandika Boybe bote bongisi bandi baba omoni pouvoir oy okosala boy yo Katumbi Moïse oza congolais te kene na Sahara kene na Ita Yaka il est best vivant la best batunya sombote tolobi ke Moïse Katumbi toto de la yo yaka na onyo soko amongo yaka na onyo soko Augustin Kabuya manabute aka 47 muto ya abanga kate lobby abeti bino biloko tak alobi amongo na mbongo ye wana boke ngomekati bofuni ya deja bozonga simate mukolo ba kobenga secrétaire général ngai moko na koswawa 800 moto au na ipen na sisa de 800 moto Kabuya ni boso biso na si qui vivra na pesa ba diaspora no sombote numéro na ngai yango wana na sile za na pesa bino 82 98 888 45 so lingo zo information ya mboka obengi toko solola Fayul to baki siete ata 100% congolais Katumbi pe wana Katumbi surtout Katumbi yo Katumbi yo soko meki toko lia yo omoni Daniel Safakimi ale toko lia toko yo Daniel Saf zela biso tozo ya te septembre Daniel Saf na 4 biso ba na 4 sikola wana ile kate sokila wana ile kite muto mazali toko bloquer 4 portes et d'abord yo bimati toko barika yo na Daniel Saf toko lia yo boybe bote alors on a deux pèse diaspora merci la pèse peuple congolais merci tout soutenir Fati c'est notre sang c'est notre frère avec Fati tout va bien avec Fati nous allons en avant avec Fati ngai na kokoma mutu avec Fati biso benyoso toko bala madame na kobala pe moi $500 ngai kutu za victime tala masi na ngani abanda kosala na tei akenda siko lelo ponte combien na koko situka boye Félix apesa musala bafuta $3000 so ni $3000 wana na longoli pesa boye $500 na bali mwasi so na monique na limité na longoli mususu na bali mususu so na monique na limité na simu parce que na za na $3000 par mois $100 par jour na kobala te na kobala ta 80 etalinga nani na tonginda mutu na mutu soki soye po kanga ngai ofuna ngai na lobi ke na za chef kuti merci na bino nyonso bozalaki bayeke partout dans le monde bolandi biso commentaire ezali te boyoki ya bino ndeko Bernard ndenge alobi makambo etali $500 yango wana nasengi merci na oyo azalaki na nsima ya kamera soki nzambe azongi te ndenge na bino lisusu tomona likolo ezali koya baya la prochaine.